poni tolobela oyo te. oyo ngai jani bafinga na sali te mpona lukela bino basango. Mono tu abaste mai ona chala kush oyo eza eleki na mambali oyo eza ya ngai oyo mibale wana ya kale ana ngope ya bika Nakoma Bukavu Kindu Este Mobimba tobosani te bana basi wele biso magazine tolo la Congo ngonga yango ekoki oto mesana komemela kabino basango nyonso oyo bombama peto misabino na pole to fungola édition na biso bobo mesano na politique mokola lundi 17 janvier 2022 mouvement lumumbiste progressiste MLP na bokuse bazalaki na sene idéologique ya jeunesse bolanda ba détail na élément ya la douce Nelly Mapangula pe gloire obeno mwana ngaliema oyo solo solo. Mouvement lumumbiste progressiste MLP na mukuse oyo ekambamaka na mwana mboka Frank Diongo lobi le 17 janvier bazalaki na séminaire idéologique ya jeunesse ye moko président national Frank Diongo alobeli esika idéologie ya mouvement oyo uti pe atalisi combat politique na ye epai ya ba militant bakanga ye akota ba prison na parti na ye babengaka ye kutu héros vivant tina na bituma nango eza nini suka nango eza nini parcours politique ya Frank Diongo eza nini le seul congolais de tous les congolais na histoire politique ya Congo aza ye moko ni histoire na mudaza ni histoire Frank Diongo na Congo aza te ona na bokebi il est le seul congolais oyo à combattre 3 dictatures successivement combattre Maréchal Mobutu na combattre Mosé Kabila na combattre Joseph Kabila. Régime oyo lelo d'ici 1 à 2 mois toyeb sa bino position. En 97 Frank Diongo a été le dernier prisonnier politique de Maréchal Mobutu. Tous les 3 présidents m'ont arrêté par leur garde républicaine. Arrestation à Maréchal Bakanga na Kachachi. Sur ordre à Papa Tshisekedi, Aïpsa Ibiso, Wagi Siri Yango, Kabila Aya, Tolemi Mobutu. Démocratie Kota Tateleke. Ou Alema Mikolo, Wagi discours wana. Biso de Tozaki ba porter le discours wana auprès à donc Maréchal, ma service n'est pas assimilé comme il m'a envoyé à Kabila. Je n'ai pas été en contact avec vous. C'est exécuter les décisions de Papa Tshisekedi. J'ai été torturé de la manière que je n'ai jamais. Naïbaté, na commun politique esingaka ozala na histoire oyo kobete pa ba militant alobi lisusu ba parti mususu ebotami baza na histoire te soki bake na ministère intérieur bazumu kanda bakomi parti politique kasi MLP ezali na histoire pe président national na bango abunda bitumbebele na mboka oyo biso magazine tolobela Congo tolobi mikolo oyo ana ville professeur Kinshasa banda beskro moko batomboki kobenga bato na batelefone na kombo ya mama burgumestre komi na Kasavubu mama na tour na ye abelaki biso tokite kuna na bureau na ye abendi bayimboka matoi arbi bozala mayele la bato wana oyo bazali kozwa na numero na kombo na ye na voix na ye bazali kobenga bayimboka kebisi bana nyonso ya Kasavubu ya Kinshasa pe ya RDC Mobimba bolanda propos ki ya magazine tolobela Congo na biso pour nous analyser ça déjà pour nous alerter population par rapport à l'arnaque aux amis colo bah tu vas au benga ngam na vous ça Kasavubu nazo ya
unité. Dans un drapeau, dans l'église, dans la maman, dans la ONG, dans le marché, photo sur la maman, dans la demande de délai. Pour essayer de promettre un enfant. Alors je me dis que non, en tout cas pour vous mettre, il y a qu'à savoir, à cause de il y a évité, car ce n'est pas possible. Commune les a aussi pauvreté. Donc, sur la carte, budget pour la carte, ils ont prévu pour la chaque jour, pour la belle. Donc, il y a beaucoup de choses qui sont parce que vous mettez la mandiaté. Ce sont des cadres bien organisés. Alors, bateau va utiliser ceux qui ont machine, ils ont voix à battre. Surtout maman, vous se présentez des alliés, maman pour mettre. Il faut attirer le bilot pour ça n'honore pas la femme. Et puis, je dis à la population, non, si vous avez vu maman mou, vous avez vu que ça va bon côté. Comme il dit qu'à tête, il y a piège au coin, il y a la boussole parce qu'il y a beaucoup d'arnaqueurs en ce moment. Mes collègues aussi se plaignent de subir des choses à cavaler. Tout ça, c'est la sagesse. Nous avons aussi un carte et comme tu vas $400, c'est pas possible. Nous avons une victime. Nous avons une maman, ceux qui moyens d'aller, qui ont maman, engagé dans telle entreprise, tel bout. Mais moi, je détecte automatiquement que non, les engagements ne se font pas comme ça. Donc, il faut arnaquer maman à Batou, Simananga. Autre maman, mais les premiers concernés sont c'est les gens de la commune. Comment pas la gamme qu'on a fait c'est impensable. Il fallait d'abord se renseigner est-ce que dans la commune. Donc ceux qui étaient dans sa maman m'avait. On est là donc vraiment mal à l'aise. Et je suis devenu vraiment mal à l'aise. Donc voilà, il faut population et il n'y a pas. Si on a bien comme autorité kaka et que ça surtout numéro n'a été. Parce que vous utilisez le numéro sur la société mon entente. Nazando ya monene kuna population bazali kolela soki mvula ebeti ba etenzela eza mabena ndenge osakana te ba belela micro magazine tolbe la Congo pour ba détail na élément ya Lydia Ngunza pe Gloire Robeno mwana ngalima ya solo solo. Oyo bozali komona ezali na Prince Kasavubu liboso ya marché central pene ya hôtel de ville et bongwami nango na fleuve Congo to pe na kalamu ya veme po ete mai ya mvula etondi vraiment moyen ya koleka ezali te kobanda avenir Wakading ti obima na Itaga pe kolongwa na commune ya Lingwala po okatisa na commune ya Kinshasa population bazali ko souffrir bayebi te soki balukela bango babwatu po baluka to pe ba sauvetage na kobanza ete bambisi pe ezali na kati ya mai yango yango population basengi na ba autorité urbaine balukela bango solution boka ndenge population eleli toza na yumite Jatiningo bila toza na yumite twana capitale twana yumite obukela biso zandu ba mama bakomo kemba ba mususu bakufa osa lelo kote na zandu osa lelo kote na balabala Jatiningo bila eza mpasi mpe mawa omoni nzela oyo baninga basali eza na Prince Kasavubu kombo ya président ancien président oyo akenda asatika bato na makambo kitoko awa mais ntango oyo bato tosala bango aboye bolinga bokongisa esika oyo papa na ngai terrible bamama bazokwea awa bato bazobukana mais Prince Kasavubu eza 0 mètre na ndako ya gouverneur de la ville 0 mètre gouverneur de la ville donc pasi pe mawa magazine tolobela Congo batikali nsima te balobi ete ba autorité urbaine botelema boluka solution mpona bayimboka po ete bango nde baélecteur na bino biso tokoloba kaka po ete ezali mosala na biso
tokoloba. nakomi na selemba okuna na quartier Badiading mutu moko azali kotonga ndako na ye bamwelo na ye akwaki na kati ya terase wana ntango kaka mvula ebeti ekoze badega na ndenge moke te samzola meso tata ebenda soin mpe Lydia Ngunza bazalaki wana mpona contre magazine tolobela kongo na biso. Population ya commune ya Selemba na quartier Badiading na Areza pe bazali kolela pona mai ya mvula ezali kotungisa bango pe ezali ko créer ba dégâts ebele. Biti ya ba érosion oyo ezali ete moto moko kuna likolo atongi ndako na ye pe abwaki mabanga na kati ya terrasse oyo ya ba chinois ekangi nzela pe yango nde ezali ko créer ba dégâts to kandenge population aleli. Batambola batala surtout na presse 4 baye ba dégâts ezo cause ya ba dégâts ezalaka nini biloka bon bango moko bazoleka bakonzi même o misusu mais rien okomona teke ba interpeller mutaboy ti siko sans solution yango wana evandi wana tobi te tokosuka et puis soki mbule beti lisusu yebaka ki awa bakokoma kobenga chef de l'état pombonge bimebele mais tango ezana boye solution moko nano ezwami te. Donc bourgmestre na biso fo alandela ba côté surtout côté yebi bien ya zappé oyo eza côté ya danger na buka mikwa fo landela ne à chaque mbula soki beti fe na ngwa tini bat baye ko vérifier bata boyeza batu ya kokanga et puis ba se ba zo place oyo et sali dégâts ba zo ngwa charge batonga bango moko lieke koma mbongo bima kala na kesa l'état obuka no papa eza batu bazotonga bandako bato bazotonga bandako bazoya ba mwala na bango bazotana baterase ya ba chinois oyo mikuse wana mbula ebeti na 6h ya yeko boka mabanga ne banda 5h 5h yeko boka mabanga bazomona likolo eza bien te ya ye abwaki mabanga na ye pemba na liboso oyo te tuwa liboso ye abwaki esali susu boye biso moko batata ya quartier na biso basali tu batie ba biloko ozomona awa ale bakeko landela ye kuna balandi ye kuna kimi na ye denga kimi na ye wana le eleki kaka bongo siko susu yeko tia mabanga lisusu kaka na baterase nyonso ekangi moyema yeleka na eza te badepute ya commune ya Selemba bourgmestre pe hôtel de ville bozali wapi oyo ezali baélecteur na bino bazali komitungisama biso magazine tolobela Congo to condamné ba acte oyo to sepel na yango te to koloba kwete ezali mosala na biso. Mokola lundi 17 janvier 2022 maison Betalix basepelaki elongo na bajan na bango basalaki mopange na marche de santé mpona kofete bonana babetaki makolo bakende koshite kuna na kimonze esika api ezalaki ya koyinda na ndenge mokete Lydia Ngunza mpe samzola meso tatal banda soin bazalaki wana bazalaki na marche de santé lobi lundi le 17 janvier pona ko se relaxer pe kolongola ba stress. Magazine tolobela Congo na souci o azalaka nango pona ba partenaire na ye atika ki bango te accompagner ki bango na marche wana. Point de repère ezalaki ipen na maison Betalix optique tina kimwenza gar wape pa ibisika bashitaki kolia komela pe makinu ezalaki ya gogo kuna toka ndenge cordon apeseli. Oui, je suis Franck Beta Betalix, le DG de l'entreprise Betalix Optique. Tozalaki na esengo mingi ya recevoir bino comme de coutume toutaki kosilisa mbula eleki ya 2022 et sur ce il fallait quand même tosangana na ba client na biso ba partenaire to ba praticien bayaka kati na lingomba ya biso nde yango to préféraki lokola ezali mokolo ya férié tozo ko commémorer na mboka na biso to préféraki to lekisa yango na journée sportive to sala lokola marche de santé yango wana toyaki na baninga tobandaki banda na event tokomi awa ti na kimwenza na point de chute na biso. En tout cas on a passé de très bons moments et tout ça là c'était juste pour rafraîchir le moment na biso pour que l'obilia toko entamer année bino ba client bozala satisfait bobosana te Betalix abombeli bino ba promotion na bino ezali ko continuer à partir de $30 aux en verre na monture to pe lisusu oye pour na consultation ya misu na ezali na $10. Betalix vous remercie
et vous présente ce fait de meilleur au nom particulier de moi au Franck et Betalix Optique. Nous faisons une bonne année 2022, plein de bonnes choses. Betalix Optique Azali basé dans la spécialité belé, mais pour le moment, en ce qui concerne la santé, nous allons offrir une consultation ophtalmologique, nous allons prendre en charge la maladie de la glaucome, la cataracte et la nous allons dans service oral, nous allons dans service PA, dentisterie, nous allons pour la na vision optique balobi santé na biso eza nde priorité na bango na yango magazine tolobela Congo apesi bino longonya pona mosala kitoko o bozali kosala pona population congolaise biso magazine tolobela Congo tolobi po eza mosala na biso. Na sport match oyo ebetamaki kuna na Lubumbashi entre tout puissant Mazembe avec club esukaki na score ya 1 partout. Bolanda ba détail na élément ya Clara Sasa mwasi ya pembe. Côté doivent montrer leur état d'esprit, leur motivation supplémentaire. Mokolo ya lobi ezalaki ya koinda kuna na stade tout puissant Mazembe na Katanga na ville province ya Lubumbashi. Wapi epai équipe ya Vita Club endongwanaki na tout puissant Mazembe. Équipe ya Mazembe nde babandaki na kokotisa mingete na 57e minute na Jefte Kitambala. Pe na 88e minute Marouf oyo ya Vita Club pe azongisaki mongete ya égalisation na coup franc. Kasi match yango esukaki kaka na mingete moko na ba équipe nyonso mibale. Équipe ya Mazembe nde ezali leader na Lina Foot. 42 points na 16 matchs joués. Pe équipe ya Vita Club ezali bongo na 37 points na 15 matchs joués. Biso magazine tolobela Congo na biso tolobi. Kaka na makambo etali match ya tout puissant Mazembe avec club kuna na Lubumbashi après match wana ya score 1 partout ezalaki ya koyinda bato bakufi bolanda ba détail na lumière ya magazine tolobela Congo Clara Sasa mwasi ya pembe. Délégation Association Sportive Vita Club bazo dénoncer na manque ya fair play na part ya ba supporters ya TP Mazembe. Après kobobo la joueur qui kwa mamu jinga na sima ya kokata match pa ya arbitre. Kasi epesa ki participer mawa mingi supporters moko ya tout puissant Mazembe azalaki victime ya arrêt cardiaque avant coup de sifflet à classico entre les tout puissant Mazembe et l'association sportive Vita Club. Eza ndembo nde e perdre lokola voix ya mourir ya ndembo akei na couleur na ye na nzoto. Repose en paix Mike Mbayo. Na masano ya ndembo tozalaka ba adversaire pendant 90 minutes kasi binemi te. Biso magazine tolobela Congo la biso. Topesi ba mes condoléances na famille à tout puissant Mazembe pe famille biologique ya Mike Mbayo. Biso magazine tolobela Congo tokolemba te tokoloba kaka pe tolo. Tokoloba na peuple congolais boye. Que ceux qui vont constater silence à mon enseigne, et ça silence à sage. Il y a un grand maître de la sagesse Congo. Et un sage n'est pas allé quand c'est nécessaire. Et si koyo, afandi a observé, n'engeni ni bateau à conseiller que bateau ça na terrain. Mais quand on afandi na silence wana, ala li pongite parce que chaque jour, Boutou Moyi a préparé l'élection na Congo central. Pour il faut attendre au Kamba, province wana Congo central. Et si Mbutu côté Makasi, des autres côté Makasi, passent. Donc, nous devons aller à Matadi, gérer la province et je vais vous laisser l'exemple. Je vais gérer pendant un bon bout de temps, je vais vous laisser, vous continuer. Parce que moi, je suis déjà, à mon âge, je ne peux pas continuer à gérer. Donc, il se prépare pour son élection Congo central à la Lipongité. Aucun instant à la Pongi, jamais. Ce qui ne menaçait pas l'équipe gouverneur Congo central. Une année, 2 ans après, Congo Bakolobaboye. Que Dieu merci de continuer à mission de mon enseigne à Yabotama, la province de Bisso comme gouverneur. À la capacité, il y a besoin de membre de la province, à celle de la province. Il sera incapable de mon enseigne à joie, membre de la province, $100, à $100 par la province, à Salango, elle a besoin d'un moko. Il va vivre, il est capable de vivre avec son salaire, il est capable même de dormir affamé, mais à aider Batumususu. Kwa nkangu wa Congo, kwa bakongo bavimba, kumadima mantiku Congo central. Beno lwalongavo ne mwana nsemi
kaki tuka nguvulu ça veut gouverneur ya Congo central qui niveau kizaka tomisa province luzololo lwaka vengi candidature ya kota déjà comment t'as dit kuseni to te vingi lavo seni kasa publier calendrier ina sa déterminer date des élections et tuna kulumuka kintwa dibe lonka kwa vimba mukwenda lungi santi luzelo zakango ne mwana tiba kitwa gouverneur lutu vingi la marubena munzi na tutikubama mukala na ngukiti lusiama tutikuiza mukwiza nwana ino mvita kitwale kilivo ne mwana tiba kitwa gouverneur donc katulele toloko mbipa muni tutisala mukubika botu na jatisila province kilivo luzingulo na toma kadi ne mwana nseni zebi mansweki moma fotisalwa kilivo tatombulanti wena ye lendo ngangu zola kwa kwingi muntimandi kilivo katomisa luzingulo le benonkango lutuvingira tutikuiza lulekela dominu voto tisala mpipa emwini ne mwana semiketile katoloko mpipa emwini nsamuni wono ulitima futilanga vo mfiti kwenda salisa nkango wena mpasa nkango ya bakongo dila wetindila mfiti kwenda usalisa mfiti kwenda uvulusa lungia kakatela vo nesaka mtasaka meso nsamwa tomisa luzingu la bakongo wena mbebe ya kimpeve bamvana sini mission spirituelle pour lui ya tomisa nkango bakongo donc elufibidila malumunzi la mele tutukuiza otonda baproblème ya molimo nzoto oyo ezali kotungisama esika eza na mose moko camion de santé la santé n'a pas de prix eza wana mpona basolution na bino que tout ce qui respire loue l'éternel où que vous soyez prenez position c'est le moment de louer les seigneurs alléluia mambu masobele tunanga nini yo moto oyo otelenganaka yo moto oyo obela babokono ya ndenge na ndenge otambola na bahopito ya ville province ya Kinshasa batindika okutu libanda ya mboka mpona kozwa basoin approprié esimba nango te boyokanga na yeli bino solution ya solosolo la santé n'a pas de prix epai ya ye moko les grands maîtres spirituels oyo azali kosala mosala kitoko na ndenge akosakana te na yo moto osalaka commerce ezali kokende liboso te mosala ezali kosimba te yo oyo mbongo ekima yo dollar ekomela o problème maître spirituel azali wana mpona kosunga bino na baproblème nyonso onga nazwaka libala malonga te ongai mobali abengananga na ndako ongai kutu basi bapusana penepene na nga te ngai kutu nzoto esimbaka nango te nzoto eza malamu te maître spirituel azali wana mpona bino yo moto oyo nzoto na yo ezalaka susu malamu te maître spirituel azali wana mpo asunga yo nzoto na yo yo mwana mobali ozonga mobali ya solo mwasi ozala mpe mwasi ya solosolo maître spirituel aza mpe wana mpona kotala korendre bino na bataille moko bien raffine na ndenge osakana te na ngonga moke ozwi lobiko yo moto oyo mwasi to mobali akima yo to bayina yo yo oyo degajaka solo ya mabe penepene ya mwasi to penepene ya mobali yo oyo ozalaka monoko solo ye azali wana mpona kopesa bino basolution na baproblème na bino wana nyonso yo moto oyo obelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo babengi bamaladi physique to mpe spirituel ye aza wana azali kolongola yango onga nasalaka te onga kutu promotion na bulo ezalaka te ongai kutu banda bafandela ngai natelemaka te ngai oyo nakoma na ngai kaka handikape ngai oyo nazalaka so na santa malonga te solution yango eyeli yo na porte ya ndako kotelengana na yo te kokende ni à gauche ni à droite esika mosusu okende okolela pamba mosolo ekei ozwi mpe solution te kasi na cabinet la santé n'a pas de prix mosala ezali kosalama kitoko mosala ata babomba oyo na se ya mai les grands maîtres spirituels akobimisa yo na se ya mai ata babomba yo wapi même si yo batia yo na molangi akopanza molangi te kasi ose retrouve libanda na ndenge ya mystique spirituel yo obiki olongwe na makambo nyonso tu oyo ya mabe parceke nzambe asala likolo na se
asala mutu te asouffrir asala mutu te anyokwama. Yo oyo ozali na problème mabota mobali to mwasi maître spirituel aza wana mpona solution. Nzambe aloba mutu nyonso to avivre atinda mwana Yesu Kristu aya kokufa awa na se mwana ne avant ke dalobi je vous donne la paix je vous laisse la paix. Boni boni yo ozangi paix boni boni yo ozangi kimia. En tout cas esika malamu yango yo ozwa kimia. Olingi contacter maître spirituel numéro ezali nango facile benga ye na 099 108 28 10. Tango moso yoki malamu te 099 108 28 10. Na bino banso porte ezali grandement ouverte. Les grands maîtres spirituels azali kozela bino asunga bino alongola bino ba problème boza nango moto na moto a vivre na kimia na maladie ya bomoto to pe ya molimo ye akobikisa yango. Biso magazine tolobelaki makambo bonde tolinga kolobela tokolobela yango avec énergie parce que mosala oyo ezali kosala kitoko bana mboka bakozwa ba solution malonga eyokani Église Buisson Ardent babongisi 2 jours ya prière yo ozana ba problème kende mbango osambele longo na bango pe ozwa ba solution na ndenga mokete. Bana na Nzambe botunanga nini la mission mondiale Buisson Ardent bazali bongo organiser 2 grandes journées prophétiques paix et délivrance oyo ezali bongo na 2e édition nango avec les 7 tresses de Samson avec impact na idéologie awa zabolo akokwa ya makale kale na ndenge ya kosakana te. Botuninga ekosalema wapi bandimela ngai ke mama prophétesse Rit Lukelo Tebika abengisi bana na Nzambe nyonso mokolo ya mercredi 26 janvier ti jeudi 27 janvier na ngonga ya 9h ngingo ti ba 12h ozana yo mobimba awa na Apocalypse 22 na commune ya Masina. Botuninga item ti kate bisabino ke mobange na thème ezali nde couper la racine de la sorcellerie dans nos familles, c'est-à-dire kata basinga ya kindoki na kati ya libota na bino yo mutu bakanga yo mutu balaka te obotaka te ovoyageaka te tala esika malamu ya kozwa likangoli na yo yango yo mama prophétesse Rit Lukelo Tebika abengisi bino mokolo ya mercredi 26 janvier pe jeudi 27 janvier awa na salle Apocalypse 22 pona kozwa libiki na yo kaka ndenge ezalaka. Mais attention yoka malamu avant ba date mibale oyo bondi melangai ke consultation prophétique ekosalema bongo mokolo ya lundi 24 pe mardi 25 janvier 2022 taka pona kobongisa milulu oyo ekobengisa bana na Nzambe na ndenge ya kosakana te. Côté animation lala na yo pongi pour le frère José Nzita le chemin de la musique religieuse akoningisa bana na Nzambe na baloyembo ya kitoko. Yo mutu ozali kofanda na ndaku libiki na yo yango yo. Allez, dites amen. Tokomi na ngoma ya rubrique na bino oyo bolingaka mingi yoka débat kasi sur demande na bino ba téléspectateurs bosengi tozongisa na bino sujet oyo tobetaki mikolo eleki ezalaki entre cash na 10 000 francs nini oyo vraiment ezotungisa bayimboka mpona cash ne eza mabe te na 10 000 francs kotika kosala maseki wana wana tokobomana naza na mbasu na poshe na bambila na poshe aizo ya poshe ezali te na boyi bana mboka balobaka bolata bongo 10 000 ya tosalaka wapi bato mosusu baoteka mai mpo mbongo ezali te soki kope basote balongwa wana tokobomana naza na mbasu na poshe mpo na 10 000 francs na boyi na mbasu eza direct na makolo mpe na maboko mpe na monoko 10 000 francs pourquoi 10 000 francs ya bomisa so ba 10 000 francs na poche na donc mala dia na moi 10 000 francs ya bomisa so ba 10 000 francs na poche na nana ebite oke c'est bébé pasi eleki tokokima wapi ata bino moko na 10 000 francs kotika kosala maseki wana ta soki eza te batika makambo ya amande 10 000 eleki ebele so malade ezali te bato nyonso mpe bakufa mokolo moko te nini yango silaka te biso magazine tolobela Congo tokomi na suka mpona mokolo elo kasi na lo 15
mosusu oyo tozala nango totikaka bino bongo te 100% toloba merci na patience mpe fidélité oyo bozala nango ntango nyonso ya kolandaka biso na bokebi na ndenge osakana te édition na biso ya mokolo lelo tozali kodedi yango na ye moko monseigneur Gilles Thomas Mukadi papa penepene na yo biso mafuta makotanga en blanche de Marie moto nzambe soki mosala oyo esalami kitoko boye bopesa merci na samzo la meso tata liba de soin oyo azalaki na nsima kamera assisté na gloire obeno mwana ngalema ya solosolo na montage kutile njanja mpe crispin kwa diambu nde basimbaki yango na ndenge moke te édition na biso ya mokolo ekomamaki na ye moko la douce Nelly Mapangula oyo azalaki assisté na Lydia Ngunza mpe nyonso oyo ezalaki sous supervision ya ye moko la lumière magazine tolobela Congo Clara Sasa Mokoy beto tu dis va balobela te mponi tolobela oyo te nini oyo ngai jani mafinga nasali te mpona lukela bino basango